na chaque fois kilo attends ça colle bembe so ba kinelo pas serika il colle le changer aux assu ya matanga te comme ya kilo faut faire attention et les batu me frame et le kate koya belé na kan famille to comme ngamba ko recharge na bino lernios oh ngabe na masina bana photo progresser comment ngam na lukarambon na lukamakasi te au ça carrément lukamakamboko ko siranga combien de papa bino bazo papa bano babokoli bango après ça faut ko kolisa bino et puis ko luka vite ce que yindi père afo mbongo pena batine étage ina yaya père akanyango tout piacha ngata dida bikena na mwasi na bana père na biso vema na baeya ba père bada eko misiko lemba sala to lesa yi siko mbongo esa to ko wapi banyongo so koti koti ba refese na no futi te ko la wapi mon technique de guerre ne pas mukile la beta calcula le poko malobi kuna une semaine un mois pour ça une année poko kampaka de schéma yo bunana nka poko malobi nan de konanga na job software ki ça c'est zakana to ko malobi na bonano te bunana lobi ki ça c'est ça tout makamba ko lukamba bonga minene te o chama sina ndako to ko malobi ndenge nini moi je suis à Zangati na bocholo ke mi so sana mobali moko propre attaque ngalo pangu te so ka biki mbayi ne yeyo moi sana zakana kilo ata so lia social nyonga ba ke na mbayi nanga sir buteko ko kana za l'aise mais moi si ya mawatro moi je suis à Zangati na bocholo ke mi so sana mobali moko propre attaque ngalo pangu te so ka biki mbayi ne yeyo moi sana zakana kilo ata so lia social nyonga ba ke na mbayi nanga sir buteko ko kana za l'aise mais moi si ya mawatro Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Avantage de la spiritualité, que la spiritualité est tant qu'ils allaient pouvoir absolu. ndenge ngai nani okwamie na boloko ya bolingo oyo nzambali nazo ape bambongo nanga bien yango na préféré nasala nanga vie oyo toyebi accepte de cette bague que je place à ton doigt. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs. Vous nous suivez sur Alain Dele TV, Nouvelle Tendance Télévision. Culture d'excellence au rendez-vous. Bienvenue à ce tout nouveau numéro de vérité et réalité dans vos maisons, dans le métro, certainement partout où vous nous suivez. Bonjour, bonsoir. Cela dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Merci infiniment à tous ceux qui sont en train de fêter leur anniversaire aujourd'hui. Nous commençons par Jordan Panzou qui fête son anniversaire aujourd'hui. Joyeux anniversaire, happy birthday, Motama et l'amour. Plein de bonnes choses et surtout que la grâce de Dieu soit encore sur toi. Un grand merci également à JL Lukombo de Genève qui va fêter son anniversaire déjà le 8 novembre déjà. Joyeux anniversaire également à toi JL Lukombo de Genève. Merci également aux plus mignons de tous les beaux garçons, de tous les petits enfants et bébé Kenaya que je salue. Merci à notre sponsor Yadjani Sitantongan Poutubanga Mituri. Depuis Suisse-Irlande, un homme réglo, crédible, quand il promet, il le réalise. Infiniment merci à ma partenaire Nyon Sotou, Taboufa tout top modèle, véritablement femme d'affaires, Chouchouna Tatila. Merci à Malolo Loris la Congolaise. Merci à Mandeko Nyon Sotou, Oyo Bozalarana Bisso et Longo. Colonel Freddy Lubuenadio également, on appelle sur Mbote. Alors, comme d'habitude, mesdames, messieurs, nous allons recevoir notre invité, avec qui nous aurons à parler en long et en large, comme Boibi, à chaque fois, Toyambakae. Donc, il a sa façon de communiquer, sa façon de faire les choses, qui n'est autre que Pasteur John Toli Apete, qui est notre invité. Parce que voilà pourquoi est-ce que tout ça a mis nos émissions en partie, afin que tout ce qui est pétant, à sous inspiration et zala. Pasteur John, bonjour et bienvenue. Et bonjour, santé neni. On a préparé ma casse, merci côté. David, ça monte tes autres la tracasserie paye pas humain. Tes autres bundamnaka na mboka. Difficulté à mukili aussi là jamais. Tant que osaka ka tiro salaka danger ko salaka. Ce que rato na ai ko rato na beti, ce que rato na bego tukuta na C. Donc ton monde moko obata mobata maté.
tobengama na challenge donc côté mosoko oza na raison mais faut tikomeli yo donc il faut salaka attention ndeko nanga so vrai moto baka chaque fois ezaka baaccident nyonso okuta na balabala bato tu tokondana ndenge accident ekuta bango tanto kufa na bandi na ye ya raison mais tort elandi eti na place wana ezuye donc oza na raison mais tort elandi yo oza na raison na yo tort ezwi yo mpe bapesi yo faute or yo oza na raison et comme pourquoi c'est là qui te fakasaka frein mais ye kote na ye nde makambo eza ezala lokola bibembe mosusu tokuta bato bapanzani tozi ngambo topesi chauffeur or bamama wana nde bafosaki chauffeur afile makasi akekwaya na accident abomisi bato otomona bibembe somonaka accident oyo atengami mbanga kwei boye ntongo yo topesa chauffeur faute chauffeur angani te atambwisaki na crédibilité ya volant bamama na poko batekaka na nerve balinga kokende ndako retard mpo atekaki na moi bien te awazela bitula se rattrape bazaka na mesa kati bakliye bayaki te era moni wenze panza na zwi biloko aketanda ti pembe na prince mpona korécupere le temps perdu ntango atekateka komonaki 19h 18h30 lere koki bana bazolela na ulisanaki na ndako mpo makelela papa ngambo awesi sikotanga moni taxi bis amati ale bakomuta taxi bis panzi likolo ezala voiture moke eza taxi bis yo zaka nini nga kutu na mata taxi oyo te biso mbala nsima na komata yango te totyango ka okendaka nde manevre boye or azotala ndenge ateki mbwange retard bana mosusu bakonimba na pongi mpo balie te faso nga mbango alamba akomisi chauffeur neti likolo chauffeur ntango akotala nana rate baclient nana rate bango mpo batya bisi na nga kati bamataka mosusu nagarde mo baclient nasepelisa sengo na bango na nzela na wa ntango azoviolaka nzela wa oratosa bandi abimi kote oyo aki azongi bango na tolingi boye nzoka nde mpo me afufu tokalamba mbango na mosusu mpe nakokendaka longe mpo asepelisa bango akuta mpe na moko aza na esprit lokola ye oyo mpe aza na esprit akende owela baclient kote atikaki na zambe oyo bazokita bakeyambana ntango ebalani te ebeti poto bakufi ntango tokoya chauffeur abimi faute oyo nazoyebisa nzoka nde chauffeur alingi asepelisa baclient ndenge batindaki ye ekokwya na manka mama omwene akufi mbango etengami makasi ye nde promoteur aliwa maintenant bokomona obake yo nde bomisi bato rien chauffeur nde ngambo soki mpe chauffeur abikaki akimi toyebi te soki mpe akufaki na kati ye moni bachauffeur akisasa nazobiso vrai makambo ebele ezokoma salaka attention na kopesaka critique nde yango base bamoni mokili keba kundra baperimetre tout mpo makambo ekende bien mais à part ça normal oyo ezaka tobeti set mpo na comprendre ke difficulté ya congo eza na baangle mosusu tokanisi mosusu mpe te mosusu mpe erreur ya motu ye moko donc même pas pasteur John tout kala na moi muki avant place en avant to bima tout monde va te monsieur pe musala msadi ye musala ka kopesa ko condamner baninga sans pour autant atune bandaki nini koma ki nini mais ya zalaka donc ça dure tort et pas baninga mais raison zalaka et pas na ye na ebisio faute ya mobola te za ya solo ba wikela kika mawo ba pesa ki raison mais nzoka ndi mutu mabe mais mutu mbongo ata sala likambo ya sala ki na voie normalité be accident ba bambeleka kasaki na kanai donc mutambongo bayoka asali na kana yo kanti pa nini pasa kana mutuka yo kanti pasa ni pasa mbandaku donc na qualité to mela maite oh li kamazo défendre des raisons mukilo comme moderniser baba na bina kala bosaka ba pauvre bolingaka ba le mingi etal ba match ba poto mike ba betana to boy match na quartier te na te ça comprendre mais to comme le système ko moderniser ba to ba somi na quartier ona bachema bandako moka likolo balingi mo prince moya kote ya moi esthétique pepe sa babala mo kilo bino bato bokolisa bana bolingi ka bale bana ngope to mona ba jeune bango ezaka na quartier na stade to mona bango te na pekisi pete mais bango pe exagérer babola balingi lwa makasi soko pesi bango okondo te bango ndenge eza alaksaka nini kwa sana mbongo alumba wana yende député gaga babola balingi loko yo trop soko landi makelela babola baba na bino ko dindaka mai mikolo nyonso nyaje bisayo kotala pe na lobi yango donc mobola ezate attention kazolela na mobola soka moni ebebi bakaka pona mobola lingaka bakabla masanga na mulili pa iba masanga ebele alingaka fete za na minda te po bako détecter mobola era ba mariage betala bango basaka ebele bangi okende fete ba mariage balati ba cravate ba super babetela ba mare maboko te liboso pe bato babetela ba mare maboko te bango baka na esprit fufu so fete zo me bandi a fete au retard a fete ba makoko ezaki enfin faut fêter mais era cadeau à piété era kotoka fufu tala belé donc rapport ya fête bango ne va salaka o masanga ezala kité na fanda na bango na fête ko remarquer mutu msozo ndi mateke ye pesa na compte wana to yamba ba marié a telemi bobe kete maboko azo boudé babeta maboko te yo zo kanisa o membre famille te o mona yete ube afin de quoi bala basonaka na bato te mais aye pe fête yembete maboko rien kala critique bakoti retard nzoka ndazolo bana kanti ko alingi fete nzoka ndayini pona nzala era cadeau pe ayaki na nzala akanti bakobola na 20h fete memani ti ba 1h akoy motema likundu
Bacha ba maré mi la exagéré. Ouais ça fait titane qui pourquoi akenda répéter. Porte pesa libre ko kendete. Beta maboko beta kate pia kado pia kate me kote kotoka lokoso. Bakole masanga moka komela mbango ndi batinda mibale. Bango wana. Bato indi nazo bana makamba vérité. Eza basi mibale. Na groupe bacho bazarna makamba mabe babwe mabala likola bia na bango balinga fia loyenge. Muninga bali critique. Eh munu mbala ngonde bogari boye. Mais pourquoi bali fiyo yoko? Eh nge fiyo chance bino. Boleka kitoko. Boso mabala boye te pona nini? Muninga kanga motema ndima difficulté. To mona kalibala l'air mariage de betel bango maboko mais difficulté ba leka pour moi ça je sengo ba honorer bazala te. De ba filming bazangine bela kitoko batika libongo. Mais est-ce que pas ça to ko ba pele lo eza que ti bande ko bele bazo tula bazo balate et aussi osala par rapport pe à passer na bango pe kaka. Mama passer c'est rattrapaka so ça erreur. Na lo bakani. So ko sala mobulu na quartier wana osala makambo bele bele ba yeba yo to bongwani ba kondimo bien te pour ba mona buso bana yo. Déplacer changer commune. Surtout moi na moi soko lingo bala ko za suna commune na te pour me fiancer ba na ndoya o koyeba te tango ko sala te okuta na moka ko poata il faut tout na yo ko bala kingandi yo no mbai ne c'est na biso nzamba pambola sana grâce pour mobula zaka na ngoti azu en tout cas o sapi calme nzamba tindela ka batu mabema bato malamu on peut information na virus na zo ebisa yo biloko wana batu musu ba ko mulungu prière que yo libabe na nzana vie so no si ba fiancer ba kimaranga batu ba autre même bandi ko na famille propre na zo ba no frère boko ya yambio bomona ka bandi masolo yum to so bala kingandi en tout cas ndeko na biso pena nzamba sali to ndima kitako sa alo bango pena jalousie na haine yango moni na famille boza oyebite na zanani ndeko na bano frère soko za mwana mwasi osi mobali ndio bala ozana quartier kala devient changer quartier soko saka na matete kende ngiringiri kendo bata makuna bimekela masika zo elongi kitisa mawa yeba koti na yeba tutu bazo pointer mo peño so na quartier te ba pesi mbote te ba contre déjà conduite na yo et bien maintenant tant de que nous sommes à mapa et bien maintenant des autres qui ne wenze ba solliciter mazotal on m'a fio na mona sana caractère bien par rapport à ba fille pour chaque quartier ça na bambe banango ba fille moko te ya quartier ba ningama na ba quartier na so ba zana mbali wana pour ba refaire ça mwana mwasi musu kota ba rungu na ko zala kela masika mais kota kola na makala yo yebi mukileza bongo puis soko mobalo ndio chama sili to ko tuna makamba sala kala te pour bo ndiko kufoka ne bandini okuta mama ba ngana tuna kate so na tuna bike ko inda là seulement ndo tuna bocheke pisi na biloko na ko ine bagupamba po bocheke bandembe beba malgré to bongi na moto pe pisi le kitoko so na tuna zaki ya cher to ya moins cher na ko bangolia ngaso ka bochena solo toke ne bas na tuna kama si le passé ko ta utela tengane na lingele ro na komi yanga so ka bimana ba ya kuise talinga te so na za mbali malamu na longole na quartier na même côté mususa ko mekela masika to vivre on a so ba no free parfois les malheurs bon parfois les malheurs mauvais parce que on a olingo condamné ba mibalo bazala besoin va se renseigner ba ozo vivre na mwasi moto na beyo bimana nani bali nani aliboso na yo conduite à mwasi na système qui azaka impoli to azaka respect suka wana les patients mwasi d'abord on bali za virginité tant bi za virginité c'est que ça mibali kala fayo ndo tu na kala par rapport à quoi n'était ce que comprendre te ba quoi a tout na quand même ayeba so camion outi na sachet te ba tu na ngo facture à cigarette camion à free maté on a cette vérité camion ya biso ba oyo yebi basala décharge na kana nani comment ka numéro moteur nani on ne tourne na les silite comment ka décharge be acte de vente yo to senga makambe bele ba cliquer de réellement ancien il est différisé parce que créer de contact lu kelanga di wana camion tin magasin yo sako matriki 00 kilomètre c'est ça le week ça dia yango écoute okende wana ba occasion donc vérifier moi c'est occasion vérifier te atabota bana mi balelo ko lo ndingie ndima charge wana ko tsaba na basaka bana liboso ko botane sima ko baleke mi bali c'est là na mutema mwana nga liboso mais c'est là ye mwana misatu est-ce que mwana na ko kangambula papa no za mwana suka ko te una za mwana katikati nazo beso périmètre on ba kombo sala ka su effet na mbula kangambula ko te na bina za mwana liboso kuna za mwana suka e ko simba koma là tu so comprendre mais comme nazo beso périmètre tala so comprendre nga nazo so vrai mais na kati ya libalo moni ozana mwasi moi c'est déjà ça la vie mobali peut accepter moi si bozo vivre na mais à un moment donné au komi koluka kolandela passer à moi si c'est comme si ene tamini malheur na kati ya na ko yeba passer à moi si il faut comme comment na conduite na komi malamuté biloko na pe chokarol ndako zana moi si ceux qui mobile moi si azo tromper mobile même na ba copie mingi ko ba manka nazo ba no free pour moi si ata za tina te ça la rien ni rien soka lingo na vérité bo to mon enfant normal copie note ça ya mabe bando bisaka que sans fait mon na po kimi eza bozana inyo place inyo eza te no mona ka ngero to européen nini
tantôt moi si ne tamboli mabe saka kindumba te langage peut comme kaka ba tout pas monde qui mobile nanga pesa nga 100 francs na carte kala biloba loba or bato moko ina bino na famille à partir du comportement moi si et joue Carole et là on a boye bakate na so bano makama mike ya omoni moi si ne tongo so bima na tongo tikela ke ba na bato quartier sanga na bango bien pimela bango nyonso me mbote na tongo pesa bango kolkati ba kota na dete ko kota na ndako batu na nini te suka na bango na porte ba mona ke boboto na yo elingani ya munoko me na kati ndako to kota te combien de basi ba permettre mabe côté la bango à partir ba voisin ba kuta pembeni ko mesana ko kabana ka biloko loka kinzonzi olamba kinini ozomanda mapondu ye posa kinini otindela nga oyo e kolongwa wane ko mipesa nga kombwe tango longwa komba comme kokota comme kota na mutu na fenêtre ko tuna ka songa nga kuta alongwa fenêtre e ninyo ata tia ko mokota yo ko zalati ya koti na ndako o ba ko mosala sima yo yebite ba ko motana ba théâtre na bandako bêtise kota on n'est pas si danger ça mibale belé ba tomba ba victime masola ba si ba betana sima se bango basala comment mobile fait na quartier sali 4 après ça ba tumbo talikoli que me ba détecter déjà na quartier à partir de moi ça songo tobo de vie mobile to comment exposer pour la moi yo ko pesi ba tumbo to mona ka ba ko chola yo oni on le kana ma dignité non ndongo la tarama bien pour mutu so ka tu kopa sukola ata chemise nanga tricot nanga c'est à 100 francs mais là ngo propre comme on a que ça bien maintenant on a ya quand atana pesi ba tumbo to ya litio njo kande moi si comportement ya moni keba moi ça goza kitoko mais ça na caractère mabe ki songère ako ça so mobile kaka si tu sais écouter na bampa na pierre mikolo landani moi ça kana maîtrisité akutana ba voisin ba zana moi ba lire so solaire nyos to ba texte mo mikate moi biloko mo bangara azana posa ngo makasi ko le kafufu pesa kaye akoteka secret ndako kuna likola ko de façon ko futa ta mo ko te ba diaba mobile pas gagner confiance pas ba tela au ça ça yo ajo ba teka zo trahir secret ye mo ko pe na kati bobo tani mwana combien ba zande ngami na caractère na kitoko o pesa réseau posa kitoko mais na ko fana na boy mabe ya omoni to yebaka te yo penzo rata moi si a vie na yo moi si kitoko boy te na misu na bino za kitoko mais fana na o ko kankai po mena fana moi si mabe bo tsholo mais ça un comportement kitoko et c'est ngoni na matana Mercedes so bato banga ngo pona griffe camion shed mais na moteur ko beba to ko ma matadi tin po mena mata camion dan ko bo tsholo sanga tin mais c'est to ko ma matadi na za l'aise bo se kanga di bande mena ko koma l'aise po na za na kimia tranquillité tikanga na sapato goudiri bo se kamena ko ma feti tongo sa makolo passe kenala ta deux ko bang sabino ko bang na kati za numéro na ko souffrir na makolo si merci comprendre ngo de makamba ndenge ça mais pasteur George est-ce que mobile a tout le bakani si c'est comme si basi quand baza ba porte malheur na kati ya ndako est-ce que mibali pi bayaka na botutu na kati ya ndako bayaka pe na freinage na kati ya ndako botutu mobile ezalaka na 30% par rapport ya mwasi mobile erreur mobile ata bakangie batutu bakokotra mobile mama azaka mobile na olimbisa mokuta ki afraga na mbetu na mwasi mususu na ba mama quartier pembeno bozanga na bango bosola bien banda kala bakopesa ko toli mama limbisa yi ba mbeta kutu masola lokuta pona ko motiver yo ngako tuna libana nanga mobile nanga pasala ngaka bongo mais na limbisa mais afraga ya mwasi na mbetu jamais ata batulabi papa openza omona ka lokola ebeba libela yo moni mwasi kebo zana sukufera mobile mobile aya pona mwasi te mboka mibali ata tusali 20 ans guerre kozalate qui me kozala kaka po tebi ke sandenge za mais basi pesi bazaso mibali bazate za toujours na bango donc ba basi batonga mboka te mais exception ça basi malamu pe baza mais la plupart basaka na pante moi c'est ta ministre ça na babo isan er mo ngaka senga komba na ndako po benga mwasi sosa mwasi saka ka misako le ka sosa mobile ko komba sosa mobile na presse ba soso mais ba na sosa kama papa kombi lelo ezaka mwara mais deux fois la mobile sosa zaka na luka ba na ngaba lia malgré tout ça moi sinon sosa mobile ba luka kate mais sosa moi sinon ba na ba question to so tonde ça pour na papa pour sosa mobile ko ta kendermo ka toki biloko paka so basi alia kate remarquer au moins ko toka bakangi na mino mo pas tike koi ba woleli ki autorité ne so sala andi makala la nzala mais basi ba le ba question mo pa oye jamais sosa mobile so ngola mo na sosa mobile allié bokel bango biloko ebele au moins kaka ba sosa mso ba wela mbangu mais sosa mo kaka so moni ba occuper de mo adundi 1 2 mo na 3 fois j'ai kaka ba ya pretenga. Tu sais comprendre. Autorité sur ce mobile ici, la mobile il passe à bongo. Combien de mibali bandima bima pia comme moi si ndako bali yaka bien. Attends bana du numéro le premier il 30 ba c'est quand même côté moi ça change la na yebisio devoir mobile. Vrai mobile il faut ça bagarre pour na moi. Mobile kanga maboka tika moi ça c'est la so pona e. Le ba so fera moi si ti au katani au lembi moi si patali tena boka tena rembourser. Sinon te atol ozaka si jalicho moi ça no mato ki tata sambela katina samkolo 4 lingala mususu o piquer crise mikolo pe ma changer toujours aneti na poto bande ko mbali mso lingo sala te bango foka bazala sima basi ne basala ba maratongo bango bazala mibala ba goy surtout mibalo balingaka propre makasi koleko ça na métier moko ya ki propreté na mona bino faux vérité
na bana makamba solo comment yo mitika moi si aller sakayo soki ozalaki na partenariat bien eza na air mo pe mobali moi si musa zoka mobali na pante a aider ti mobali azui musala bandi ko rembourser mabala na pesa o basi na bakabasi ba visionnaire alande mobali ne likola pia kana bolingo nenga lingela taille mobali ne na ndenge na ye otala lobby pia ko tala ba koko chola ba lobby soka ningi mobali na mbamba mobali pe moi mobali malamu nzamba tindo mona ka pa tanga te tanga moni boboto akeri na ki pia ka pecha ya mbinga tango mobali force ke simbaka moi sa ko maka premier ministre ndako et puis on remarque libana ne soka na inyope kendaka taba bonga te mona ba na kimia ko leka bato to kanisila ndelo lo esangi siko mibali misusu ko mona balinga na mwasi alingi makambo minene masolo na kaka ya makambo ya somo ona baka kaka moni ngai ngana za prêtre moni madame ngako tena sala ka baninga na ngaba pesa ngalo kumu ko alingi intimider mwasi na masolo bati misusu po masa bangaka omeke na kele kuna ba fia nande ba chaka ngaka na comprendre te yo ba yene ka balingaka ye mibali moko ba biko intimider ba jana ba so ba kizengi so moni be na korate pa mboka pesa imbongo te ya soso ngo ma o cha credit tala boyena bengi na pantalon ekokayo tala sengle o wana ka ba commande ndire tala nazo bana ba vérité wana mibali moko na mona na boy bino te mais bwana pante bozana ba manka mibali yo bango kanga mutema mukolo mwasi ko katelo lingala ko piquer cuisine te pe ko tamba na ite pona biso vérité ki goy le kate ba mero kutu ba bota bana somi ba lengele makasi abi ko bota lisute mwana so sali gaf akobonda soke le kebe la gangi la kete agangaka bongo mama kutalinga mwana moko na pesa ko kufiro le makasi mère mosa moni mwana goy le belake maloba mabe pa pousa kende liboso bongo libalo boza ba partenariat bokutanité poka pechana le la bote na yo surtout mi ba sakamo ba bogera ba beta katolo wana ti fanga ngai moi mo na te c'est na kangi photo ça kana aspect qui je fais des c'est na fendre le quoi quelqu'un mannequin quoi ba aventurier ona je so bango wana balingi kopte balingi makambo lo kumu meza na mbongo te propreté na je bisayo et puis ba sondera makambo ko ndimate jamais ko beto o kalisona munoko na copie ya mbongo rien yeso kili kamba batu ndetse la ngoma toy oh ah non ça mauvais il fallait passer la bongo tiens nga d'abord nga na okendi fona lobela bango mais yeso azimbongo baza champion ko luka ba camarade ba bonga o ba ibana kala ako bengo bokuta na bazaka na pa bimisoka mbongo pia ko yakuna lukele musalati yo penda prêtre que c'est prêtre to non nganda kwenko do yasenga ne musalate mais azo mana masolo batu wana même tina matango ko za ne bembo bengi si aye na suka orake lo maba bandi to kundi ko to fanda wapi yebo bengi sa ingaya talaka ngana présentable obinga na pia kaspe wana mibali yango nazo ba no frère ba aventurier basi sko ba linga bato bongo moi si soko za coopéra yote bango linga ba escroc oso koti ya mashaka do ya shikito wana bango basi ba linga ba fait influence ba passe ba betera copie te ba kana ba moi ba mike ona mbongo moko zo chola ngo sko place yo boza ya marapo ya bi mana moite eloba ozala muto bengama président batu misusu basaka cop moko esenga na moya bata baza nazo ba pona ba wana te nazo bande ba goy oyo yo yebi ba mi pesa na basi basala ka bango bazala et puis na kama ka mama ko tulango ya modèle nini oyo ko engagement ko lesaka moi mobali tisuka na yebi te poza na famille o famille na bino pe bonga te famille mama yo nde nzamba sala grâce et joie puis on remarque mobali ngo asakara so commander moi si pas so peksa kabela bande ko moi si yemoko ndeko nona nde abenga ko mingi exagérer balo ba mingi bona sala tie soutien et suit à mettre le polele bande mission moko pas intimider bansi on se mission moko boye pas que ça quoi azo coopérer en tout cas escroc bozé belé bonne chance il y a la bonne chance vraiment et comme sanga ndeko mobile ko za na mpani mais mobile ndaza garantie moi si tatanga ka ba million mobile tatanga ka 10 000 francs 10 000 mobile ça na valeur ko le moi si on a juste souffrir moi si ale ka bo mengo soka za mobilité ata bo so bang sa ba jeep ba camion azaka mal à l'aise moi si azanga tina bo cholo mais so za mobile moko propre ataka nga lupangu te so ka bi ke mbayi ne yeyo moi ça na kilo ata so lia so so nyonga ba ke na mbayi na nga sir buteko ko kana za à l'aise mais moi si ali mawatro ndelo ko zanga ebele ndeko na pe souffrir mibali wana elekela nga mobile ya goy ozo ba supporta ko na moi si pe na kama mususu akomo contrôler même salaire ya moi si mbongo na été yete mtala mka 4 mais so manka ezaka mobali pas salaka mais so contrôler ya moi si et puis mbongo mobali ezaka pona ye moko ba besoin na mais moi si faut ko tana ko na na zangi mikolo pesa nga argent de poche
apesa na nga boya ade fami afuta rapide basi bazoba te bakumisa mobali leri nyonso yango mpe ba mobali musu bazakana bayokaka to mo so beng mama mobali nanga o mama na ebite so na zangi na kobela AVC wana basi baleta na masolo mobali nanga so na zangi na kobela AVC nde bo pesa mbali mitu très ba monela bino mobali aka mobali soko linge na vérité pas lingo libala so komi a profit faux na pesa conseil linga moi si ndé moté metindi yo kangama so pas lingi yo courage suka wana koyoka biyoko kati atanga na pesa to libo ya moi si na pesa conseil boya yango talaka motema noti suka soko lingi te wana bimisa ba preuve soko lingi ko la sentiment ba tuté ba panzo libala tkela ngona motema robel estomac ata ba tielo sanya so bando konda combien na zo bano frère nga kutu na ba chaque fois nga tanjo la pesinga moi si so se pesinga te na roboya na ba ange tika na lingonga na linga parce que yindi eza simbi na ngamo yo obanga divorce te divorce otombe na kati ya piège na lobi nga divorce qui paranga ite nga nyose zakatu nga na ko sa mariage na 6 heures to komika 9 na monika caractère masi mabe na ji acte de mariage na passé pia na ji bagi pesa c'est na kete kango te na peser na so moi si manzela kende so sali fait na kangi biloko tout na retrait pour na mbongo libana pesa nga na ko teli to na 6 heures to bebe na 17 heures 20 heures libale kufi mon tama changa motem moko bien na zaka kif nga makamane ko tanga na pena posa koba mais okobanga te quand même que moi si on a payé les mbongo et puis moi si po oboya il faut ça moi si mbongo ça problème te basi ça pas na bongo bongo bandumbo to pesa bango mbongo to kenda me makambe beba to senga mbongo ngo mais voilà on le dit quand même voilà mais na biso basaka basi ngasi na zomo ngai na sina na zo bano ba technique de guerre ele kala wana kala na kena bo pana kena juma sana mbato kani be $10 na pesa na kina $50 na posa jina muke to kena be papa na kidi baso na seki na bima bo panjo ka iba $50 ozo comprendre parce que $10 etikali $10 etikali pas ça qui déjà on pesa ila $10 kisina se donc on est 50 na ke pana bo o abima zo sana bo pa ekenda nde boye na ruga na lena na e comme histoire na beti manke kufelanga ponga mona zine ko ordonnance oko pan so pe na sala ki na bali xer na ngapo loka na kota na mutambo yindi ngamo no sibeko sikasi loka basenga ngote tike kende moi ki obeta solo ezali no beta solo nene kufelinga li solo musine bande so beti ba ko chelo mais so ke umele comme témoignage robeta pe singa baninga misusu maka so tukutana nango lelo li so musina quartier na mino ko sala mabe so bato beta ko beta mutumbata même donc no so ko le bango ko bete baku et moi si aboye ko bete baku mais so ke umeli o bando beta ko solo ko seka et comme témoignage ngete ya yo mais comme quand même lelo comme moi fréquent comment on a que jeune garçon à ça la raté jeune garçon à ça peut coopéranter mais ce que tali na liste na répertoire na e ana 5 6 voire même 7 copines yemo ko za na traité mais azana bango c'est à dire bango yo se tourne à promettre pe libala titamo alekise libana ya ba tout temps Alex la mingi mabala na baba fio baza na repese conseiller na catégorie ba fille mususu soko za na 17 à 18 ans ngara tolia ba yaya na e propre to ba mona mo liboso na ye to bande ko quartier bazo pese conseil ba lingara te ba lingara ba tenter espérance bango ba fio na mingi no kuta bango ba saka makamu moko mineno kanta ba chel ba fille wana okoza kutu chel opesi ye obanga kutu po landanga bien fille wana chel on pesi ba ndumba bazala ndumba dia soko ke bazaka na assurance ya kindumba na bango ke za musana biso soko zange bazaka na ngwana bango boko bimiselo ba pesi yo mais ba fille ne zomona ko ba na ndako nzoka nde ba yeba ebele même na ba Facebook wapi ba sama kama minene au moins na jeune fille na quartier pana bango bimaka na Android nzoka nde tata moko boko ndima to kantia meme pas pousser liboso nzoka nde mobile na ye yo mo na fatika papa zo ke tika mwana na école papa kuluta ke tika na université mobile na ye ba fille wana tanga ko ya pe soin asape no mbali moko mukia za na quartier tiksa ba cabinet ko chemba mbaba akilika ba crédit on ba paso katika fille ngana la lelanga fort chelanga de crédit wana jonga zo chaka ba crédit wazo lana ba nostalgie fille benali nganga fort alataka bien nzoka nde mobile moi si papa koko moko boy ba tondi tana kisasa siko ba fille nde bazo gérer ka mibali siko na ba fille baza bazoba ba mi pesa mibali moko boy ba projet wana na tout ça comprendre petit na robala yo bon wasko fille ngo soka tali mwana garçon ndenga kata suki ndenga kitsa pantalon ndenga saka soka comparer na novelas azui lokwa moi musicien moko alukaka comme lokola ya alukaka te donc azui garçon lokola moi musicien wana aza kwa na nyoyo na lela effort en tout cas robala nga ba fille batikala ka wana ba betaka maso na so ba no frère wana ba fille ba découvrir visika o ba ni makamwa na so ba no frère ba fille wana mingi ko mona bazaka pozo atoli faut kuta mibali moko ba ventiler ba sakani na bango ti tanto botsa mwana moko to mibale
après c'est aussi que vieux sande boy on a ce qu'on dit framé tena tambola ki mingi na meli pema tika pema wana komi respect so azongeli vindenge za komo tuna bayaya ya pona ko sa mbongo na teka nini o bana komo tungise pona pondu nate so comprendre nazo yebisa yo kombele ba jeune fille azana âge muke makomi na bana mibale misa tungire ba sakodo do mama mwana mukonga komo ko tamama na moyi bo fille moko na rabis de mibale pe ba tche bango ba zemi ba porter disparu ba kima fille moko koma pa kende pa bandeko mobali do azoli andena ba titiana bandeko mobali tellement mobali akima ye akoma kende ko pa bandeko mobali nazo bana ba vérité po mso roko na mwana kwa mwana biso za open na mwana famille na biso so balaki mari de là mwana mukolongo na moyi na mwana kobo so ko tele kontoka mwana moko akola ki sa ba parents nzoka nde ba parents ba pesa etoli aboya era tambaki likoli klona mini na mwana nini fina ngabo kota te wana makambo be nazo bana ba vérité wana boya ka toli ngaza na page Android ba fille na bazaka même na mulila tika page Facebook so kureke na quartier so pesa mindo kwa bungsi tonga po bomona ka page Facebook na sa muta au niveau mukameka on nya kureke atika page ba fille wana baza talebele ba ofana kwa balabala batombola makolo kwa ba patron wana ko kotaka ba page au tana manzaka milaika lokwa tout ça ngote tia eleki tia amina ngate kan wana ba fiande bazaka na groupe wana bazaka sono ba zui bazema likolo te bazaka respecter wana toli projet libala na debriaka elingi masolo ayoka na TV faut la ende nini Cartaja lobaki nini faut ebise pandi mayo faut landa novelas est-ce que Antonio azaki na pepi de masolo ba fiana balingaka azana âge 19 ans 20 ans un mariage faut une voiture nazo ba no frère il faut conseiller les Cameroun ya minuna na tala refaka po azoyo nde moni barata tomba kindo kuta na ba poto surtout bana ba ebi bato ba na ma français ba bongisa makasi ba na sans fraté ba doana non, papa, il m'avait dit que je serai en Europe. Je crois dans janvier, je vais faire un tour à Paris. On va faire ça avec qui? Chaque jour chez Bango. Nous avons une vérité. Combien de mitandi nous avons fait un périmètre? Mais mi bala voie normale qui nga coopérer nga boy rien. Donc mon génération baby. On a besoin de konanga. En plus, TVP zo jouer rôle ko baby sama yabatu. Ba TV mingi ça ko tala TV éducation c'est un peu pourri. Parce que là c'est pas tout ma bébé théâtre monsieur est différent de batete monsieur na tala on dirait na ibina kona lo baté ndeko so pesa kwa bêtise na kotana misu théâtre comme lokola porno de biloko na mingi pesa mabe bozo la basi anda ndenge ba pengwaka bozo mona fille moko boye azeli mbali na bar wana tamba hotelaka so moni ka moi so comme il est roti musalo ya so ningo yambo biete ka misu na théâtre ça la attention moi ça na ngabo melo libar pour excès de kotala ko yoka fameka anomeko batanga mko mono benga boyoka anaoya o mona kina théâtre nga meka pêcher yo. Mais les dépravations de mer sont quand même, c'est vrai, et l'État pèse la responsabilité. Mais plus on a personne plus qu'à parce que comment expliquer Moutou aux en traité, mais au cause on a 4 copines. Les lots émis le baraté sur 3 4. Le bien. Bango basala kango ne fait qui a quoi s'en sortir dans Zobika wana. Pour moi ça soit chamato ibon mona ka monta ndeni ko okoba kelanga crédité. Wana moi c'est abo qu'il crédit. Abo qu'il crédit babwa kaka. Comment les filles vont se minerver dans le temps où ils mibai na bango. Kena ko balaka yo kolanda pia ko te ngana za bataboye ngana ko simba ngabo. Ba fille be yona ba fille bele ba tikali ba lali ba ponye modèle wana. Mibala ba skuro ba ko se bango ebele. Na so bano makambo par amour. Biso atika bandeko basi ba saka pana bango biso zona bandeko basi. Comment bandeko ba to sana bango lo ba beti ba poto. Oto kutel to le mawatro. Comment les mibala ba projet ba yaka barata bango balanda mibala likolo. Mais l'autre passe basuka. Atika na bana muso mona tanto mona muso aboti awa na boya kana ngate ko bota isa mabete mais comment fille kokina nous 30 te mo comme na bana 3 4 pe mobali moko te awa comment baningo ba so mibali ndeko na ba te kende na mobali o apesi biso tambongo masanga te mais atobozo la pana bango na chambre ya ba famille na bango molongwa pana bino kote bachela ki osemi comment yo fille ba tio osemi moboti mwana batindike na no fele pa mobali ngo après so boti zengi pa ba paro ba monelo passe ba meleli o maite osongeli bango na bébé moko boye o bango bazui koko moko sa programme akweli bango lokola brisque bou donc koko moko donc na yebité sikoyo moi pe baboya eza te po za mwana koko na ye sikoyo mwana so sali bêtise na mwana moko na famille o basenga kité ti bazo kabila na sengotin bazo peseka ke mwana ya mwana mais déjà copia ko ima on a déjà malédiction pesolanda il faut tout bela bien de berel minto moni combien de familles to s'en sortir tel ko ba kawana ba fille appréciée luka metio salarié so ko ki classe ça la couper couture so ki te landa ma oteka
senga ndeko na bino mbonga peso cha mesa na meo bando teka lokwa baninga bafio batambusaka bakoko bafio batambusaka mai bafio batambusaka mbala basa banani kene ba compagnie ben ba meto côté basaka ba mèche combien de bafio ba kene musala ki mèche en dimi futa ta 18 000 semaine soki combien ata yo ko tchola mais plus vite que sans faire muto qui a normal qui a sala ki ndumba oya mona kiti est-ce que bafio na bazana banani ndeko na ko pesa conseil vie na mona bato église ba sambelité mais bato aussi schéma ya vie ba pambolami mais ba kepe église té na mona ba fille ebele ta baninga ba sa mobulu ba finga ki yuma ma sera ngana mibalité ye penza mwana mwasi sana botutu nzongande aboya ki babuzo bana linga cha fine na ordre mais fille wana tôt ou tard abala mobali au quartier mobimba bakenda feti ba sepela et fiona bali ba o basala ka loyenge ba bangisaka ba babima na mibala ba jeep ba ko tika ba ona ba poko to mona ba ona ba sachet ba soki ta ba utima to utina sedek to utina shopping to le ba shawarma aka na bilo moso kitisi zola bilo na ko fungwa na poko bilo so na chambre fo bo la muka o ninyeye alingi makamba minena zo fungula ba ngulo ba chaka na ba sachet ba kangana ba paka piaka ona bolani boso ko kia solo soke bimina tomate wana ya linga ki fi wana oso ka fandi ba zo fungula ba nini chui yo bien na kata semeka chwa o nini olali ondelo tandoto ba olando mais tellement sur la bilo que côté tina zolo na ndoto ndoko maloko ni to sokende kota bien donc ndoko ande sur la bilo que corrompre même na ndoto o gagner kutu na bitumba ndoto ba fi ba ngai bilo ka bongo via ya l'aisance mais ta ba on suka so ba tika na bano ba bota na mibalo ba tchaka ba zema ngulu te ba beba vie naso ba no flo ba mo le kasko libala ko forcer nana ko linganga caché na déjà CV beba partout ba yebio nana ko lingo bala yo faut changer pays ou bien changer commune to changer province so vous na mina gisasa kende ba Congo na teso na lobani ndo moni berere ko la bango ba ko sema matama mukilela ka bango mingi ba ko ko sanga so ba ke fete muninga ba bali muninga bango tout jaloux fio penze ya kibali mbala likosi boy abali mbala mukuse boy ya mulai boy mobalo pani zuwa to rata chance ko le muninga pani ni to zaka pressé na vie maman mukili futaka tambola biomo na bolamu so ko tamboli mabe o mona libabe na yo challenge Pasteur John ko sa mobala kimia o lingo na vérité et peut ça n'importe qui te o lingo mobala tanga trop a bank sa rabatu ban chiki ma combiner na zona poste munene mais ko talibala na yo ko mona mona mbo mais ndeko moko lobi Pasteur John est-ce que mutu déjà atangi à se sacrifier à taliba ton agnon sur toi qui est dans l'université enfin décrocher pas diplôme na ye mais comme conjoncture eza passi afin d'aller na ndako est-ce que ça li mabe yo ko loba que non bango baza ba gogo il faut mutu soit qui ne ka beta ceux qui journalier il faut le kara musala on le bien asali bien pour alingi classe na ye et rembourser parce qu'on attend ya fandi musala pe kwa kana nzetete pour na zo ba no vérité moko ndiko nanga batu nyonso ba komi ba chef na ba bureau na makamna kisasa so tali parcours bango tu bakendaka na musala ba banda mamo ba chef te hein et puis na mukila lelo eza pasi titre na yo ba pesa mamo engagement il faut les ka lelo yo pokoma ndengo zawana bosi seneti baninga misusu bosi sena bango pasaki mayele na kuro yo landa mais so ta lelo azana courage na makambo sa sortir no lokola yo te est-ce que les kamba moko bandi bandi boy na boy jamais vie faut yeba vie cause à l'appel leader et pesa n'importe qui on appelle na pesa bango raison mutu tout pas benga ma za challenger te azana joueur a za titulaire ma benga mata chabi akolonga pe na match ta ko si sa saison abeta kana pe ba contacter titulaire ma benga match habité a parmi ka ba joueur parce que musu ndé faut ça là so ko tchebi une équipe sepeli pour ba tunyo so ba entrepreneur te na kisasa pour mutu ne tingana ko pena ko tina nga 3 fois te fona silika une fois de fait keba na ki pona yo te to futanga me keba tina nga na respect e bela moi bete na benga maka wawe ko ya et que pena ndire so kende yango na base na te so comprendre et alors mutu peut faire simba fa ke na compagnie ba zuye ba otinda tinda ba fute par mois na ke sunganda keba mutu sa benga ma za commerçante mutu pa mutu mutazana ndenge ba chela yi yango na jichakate mena ba chaque fois mi sale zata to tanga cop mo ke en attendant ko sala nini nango ezate bande ya mike et olonga titre na hotel biso to tambla to te ya bo aloba combien de fois na te ba twando kama mais so na te ba to ko kama mati ni compliqué ndenge ni tile lonza personne et simbi yo bi combien de bato ba negliganga bato libanda te me église na ba ngona farité combien de bato église ba monanga faux comédien aventurier boy lelo bango mo ba ko landa to lia pete fateya na so ba no frère misu bango ba yoki to lia pete ti a trier abimisi pa bimaka ba mazu na te apana nga à se développer
Pour moi, il y a une base. Nzambe binenga salaka. Koyoka ba tuté sur zana intuition na okende liboso. Kende ba ko chola ba ko seka, nzamba ko sala. Et puis nzela lo kuma za nzela licho. Era ne bandeli mabe na suke futera bien. Le challenge ko lembate, il faut beta kaka. Équipe até zo pola, na ebisi au vrai. Équipe até bozo pola, ko lo ba ke bozo pola. Oh. Ndeko na fungo lo vrai. Kwata e ko simba un jour. Butu so ke comité ko ba te ko la linzala. Conseil na PCO. Za courageux. Zamba ko sepeliso. Le simbité le bina bimal. Soko moni o lamuki na tongo mbule betaki makasi nzela ko pesate ko kende nzela principité. Obima na piaka. Luka banzela ma poto la tapeli papa kota nzela ngokuta quand même ke kangama ki na mbule sengi ndenga ko bima. O za faria na po tindi ko bimi commissionnaire ba ninga au 10% au futa mi pa pese lo kumu ko peut changer. Sachez que ndako. N'était pas so comprendre schéma vie. De belé balali. Yo zawa. Il faut qu'on t'attende la carte. Kon ko nzela principalité o za na manka. Pour pas carter les canons. Banzela to prince sa valeur. Luka banzelo ya biki mabule za kota kuta camion ba kangama ki banda butu. O sa ninga ko bima soko yona nini boy yo tu kocha dossier ane to kocha dossier la compagnie eza nini ona kangama na za posa na bima zela ngape na zaka ko ba te ko za musika ngape na zaka koto za na benga ba pecha quartier to edeyo tant yo ke no bima ki ba pecha quartier so mo na muna camion ndeko nanga obimi commissionnaire so ba pesi mbongo na ko futa bino tant yo koto ko changer pe ko mo bengela le baka oncle. Pour moi, on a deux côtés embouteillage. La technique des jeux. On a un schéma pour vivre, ça arbitre na quatre motos tous les deux côtés. Si on a fait 20 000 fois pour câbler ton gros sango, aucun n'a pas pemben, comme notre benga benga bino hein. Pour ça cara oncle, on a pas menace, il faut na bénéficier caca. Au cas où on a pas mis tout. Bino boza 14 000, on a qu'à 6 000. Oyoki tant ba ok ba quand ça camion c'est à bango. Yo beta ok on a oncle ok malam. Tanga kete ngana tika kene ngana continent noir. Schéma ya vie, on peut technique de guerre. Qui ça pas comme lobby yeba. Sinon te o kanga bandoki. Awa kwata ya tembe. Koko mampaka mikolo jeté hein. Ponuna ya jeté. Oh. Na fungolo konuna. Hein? Hôtel matam. Oh. Targat de 6h 10h heure combien? Zamu kate tipo comme mise robeto pali. Yo na yo boko déclarer. Libuma déclaré pour na yo mo normalement musika te chengare na libuma na memo bikumba kumba na fatigué na zo bisayo libumu na yo mo ko cheo panzi likolo ngalo ko charger ngate na memo musika ezate misuko lemba sala to le sai sko sombongo ezate ko wapi banyongo so koti ba refese na no futite ko la wapi mon technique de guerre ne pas mukile lag beta calcula le lopo ko malobi kuna une semaine un mois pour ça une année poko kampaka nde schéma vie yo bunana nka poko malobi nana nde kona ngana zo vérité ki ça c'est zaka na toko malobi na yo te bunana lobi ki ça c'est zatu makamba koluka mbonga minene te o chama sina ndako toko malobi ndenge nini nde yango base yo na pesa bina na tole pete na ba keba sanya tata to monango misuni 8 aka munene te ndenga zo lia mutu zo pe matelo kwa monde lelo ba lie lobe ko uta wapi bana nde ba place mbonge uta ka kuta bango tala santé potango ba le ba toli bando bamba fufu na miro comme nzango mais ba pierre mbongo te mais kolombongo atalaka keba lelo ba sila lobe ko uta wapi yo moni vrai papa linga te fufu ba bwaka malgré oui misuni na kati sanya tata monango 15 misuni ko beta tolo te aka munene te azole ona kana formalité tia azole mise sawa na te lelo to le na sikimia makelo banda bi na tongo mwana surtout bombo na pasi anga ye sani ne ka kibe o mwana kama tsaki na ntsala male trop makuita tondi abika tena tika po mwana na tongo tanga ko lamuka abandana no e o revesenga na quartier makela bana mse revesa batata na quartier ato tika vato ke musa tata tika imbongo te poko le la mwana seke za ya bombo ko le maladi na ntsala bana kana bana mana ka bana kwa misu kana mutali kana lipate zo kimsa mwana mutu tala boy ele seke bana mikolo revesi keba bana mikolo ako revesi. Mais est-ce que passé John ndeko mo père lobi et pona otali secret mon thème balobi que ce mutu azana problème na a partager on a batu pour permettre à se défouler mais yo na ota loba dernièrement awa so zana makamuno bomba yango et si le lokola to megéri donc on peut ça mutu na mutu te parce que lobby et go diminuer yo est-ce que mutu tango azo garder makamu et c'est comme si azo accumuler des sous problème au moni mutu aleka na université ba kudirité ya bi challenge ezate vifo le kana be tapa souffrance okuta na bambeba poko m'esprit yo mwana kate civil batutu bando bete na quartier bibanga banga banda kena musala so tanga zonga kumula na zamba imko deva ba lion au banga te espionner changer ndenge ni me ya longo yete na te so comprendre les aka ya fiston na mais comme esprit dit
ndene biso pe vindenge ezeka nzamba l'exception école formation poto kemba donc na vie sur mani muto aza biloba loba mweni ngai te vie melangenge nyonso okuta nango ya passe ezote ya yo po kemba yo moni na vie ko partaka secret na mutu te même bible lobi ko confier même pas na camarade même moi so alala na tolo na yo ko pesa secret na ote bible lobi c'est le bible lobi c'est que ça crédible pour nga loba loba bible te na lobi makambo ezanga unga na soki nga mela bombi conseil na opesa yo lisolo soko ndo beta pa muta conseiller ndo ngande mama na songel oketika ba document pa panzo bien na quartier Oh. Mukilo yo nga de massa na moko na oyebisa yo mela bombi ko beta ka masola difficulté pa ba tuté rotali sa mafinga mko bo sona bo zongo ba charge no nyos yo ni yo za bilela le lati yo za piake olo bagine mbala moko matindi ke lo en gros pas gagner procès yo za bilela le lati olo le lambala moko me pa na yo za bilela le lati yo mo lo bangoti ono komi ngai yo ko na kosi toko to betoko ta mundenge wono komi na lobisa bango te on a teka secret yo ezaou difficulté ko ki charge te keba nga ba chaque fois bana mi sekete ba kolona mi to boma ba mama na bangona ba papa na mabanga poto sa concurrence ko tanda mi sekete est-ce que mi sekete si là bana ba tkala ba faire na mi ba la pas tata moi si ba kolona ndengeni ba bala pe mi sekete pe men ki mi sekete ti le leza keba so yi aide lo nyama ko mi sekete za éditer na bo mwana tia kola mpaka bongo yo nanga ozolo ba posa partout za technicien ko ba difficulté te nzambe bi charge na charge a tiela yo conseil na pesa yo bagarre na vie faux esprit quand on a mouvement et puis qu'on a facilité na vie te nzano za mulili est-ce que mutoza na 30 ans na mutoza na 45 ans ba ça la challenge pe ka nemoko change qui paratin mukili andengeti mukili famille na ko sote ngana mona muto abonga na 20 ans abeta tolo mais na ba 60 ans comme obima pauvre akoma tika na masolo nostalgie angaye na mona bato ba 50 ans maman na piaker na ba 54 55 coup direct nzamba se pese na vie koto to se kaka prete on a dit que nzala pourquoi ezaka kitoko koleka tongo mutalia na tongo asepela ka makasi so comité 18h à 18h ti butu alala ka bandoto mabondira ki na moyi ta kozana souci makasi par rapport à mutalamaka ki tongo ba chola ki akemba ki so kaleka na 19h ba pongi na butu ezaka les pe ko mona ke donc na tongo la mka santé ye yo moni keba linga ko banda mabe osuka bien vindengeza côté la technique ko bonga te po cimetière ba chapo na mikolo me bana mike ba kenda 20 ko bonga na fiko za na 50 18 ça faute na ngati ça peut faute na ote mutu moko ta ko linga vinetika na manka soka za na vie a force ka masuki wana asala nini abaksa nini po pese nini et puis yom to so pesa bango faute est-ce que deux fils sont dans manzo to ne poke kilo yo na yo ye na ye e simba te problème na yo wapi yo so monetina te mais so ke pana za na mwasi na bana so bomba bango ndenge nini keba na vie suka libanda libala makelele et banque ça va coïter baby ke biso to za bande bazamba mutu mtazalo nyo solo capacité na ye ko baté na renya banyama fuma za kicha muke pale ka muke makasi tanto na zamba za chef du quartier poso bo sakani bazinga mino ebele bokozika makolo c'est-à-dire mutu na mutu ase contacter na oya za na ngu mutu na mutu très bien merci ko dépendre na bato eza mabete mais comme exagérer te na ba chaque fois kilo ato za kolo bembe so ba kinelo pas cercueil ko le changer aux assu ya matanga te komi ya kilo faut faire attention et les batu me frame et le kate ko ya belé na kan famille to komi ngamba ko za charge na bino l'air nyos oh ngabe na masina bana photo progresser comment ngam na lukarambon na lukamakama kasi te o sa carrément lukamakamba ko siranga combien de papa bimlo bazo papa bano ba bokoli bango après ça fait ko koli sa bino et puis ko luka vite ce que yindi père afo mbongo pena batine États-Unis na yaya père kanyango tu pia changa tadi da bikena na mwasi na bana père na biso vema na baea ba père bada eko combien de batu bana mababe ya bongo na vie tata bomba ya kolisa yo asenga orien kuto dev ana wana banyonga père na bino ebele ozongisa ata ni chemise a pamba ata ke mwana ope asa yanga na kokima payer sa passe maintenant kama mike ba privilège ya famille so batini manini yo poko moko tana compte oroza la courage ya ko bimo kendo luka po ba bengani bino pa na bino te me luka fiyo moko car na charge ndako combien ba sala le lobongo nazo ba no frère azape na mwasi na bana deko ebela ba frère bana mababe na vie pona ko manquer ka ba père ba kolisi bongo na ba mama makenda ka pe église ba ko te bino likamba boyte église ka so papa sandra tena mama tindela moto ne pas basuka or keba comme ma bible mais so to si ba parata te ba sambela raté wana libabe ya nazo mano frère mais to yoka jana ba église ba senga état d'âme ba parents no ba boti o ba botio soko yo kinga aux avantage penza mbaza côté na yo mais ma bible na respect do likambo ya état d'âme ezate na lobi ko lo bangé malam de la commune États-Unis tena tunika
soki bien anglais makasi ndoko aux États-Unis kokanga ba verset bible makasi ndoko tilo l'avant na kosi yo wana ezaka simple nini kotosa na kodia différent ngana ko sepena mutu bi bible te nazo tosa makamutu nzamba lingi na suka bokute na lola ke muta tonda na ba verset matambola na désordre baza bele na mukilo na batei na bandimi bakoma mélanger okomona na mabe soko pesa faute abande miso ba verset makasi moko kaye baza tale belé tomoninga mutu mo bank seranga te nazo bana oloba soko yokinga avantage et pas nanga avant et pas nzambe retard les alakate oya kufite ana droit tout est possible à celui qui croit pas nanga pas retard les alakate mutu toza na avantage et simba te faute na ote yango passer ba comment seka okoka église ti balobi mabete balobi pour ça la église so na cesse église bandimi na bango tout bakokima pe église ngo za kwa na stade tike likolo afokota nazo banofre côté ngo se batiaka kaka céder atelier pete tande batu batondaka plein na yoka même dans le Lubumbashi ba benginga fana bi passa na zaka na YouTube on a Chemeka on a Kamalondo plein musa benga na Goma to chaki plein poto plein wapi plein on a Kasavubu plein na Victoire partout tala kaka yo ozobandi millions na yebisio makambo na vrai tolia pete na chaka mutu qualité na zape posa ko cha mutu mal à l'aise té na fungo se gizi moko te na botre bandimi mekeba na zape na presete modèle nanga na zo kende zandenge benga milanga na yeko kota na karo mutu te na puis na zo ba comment bino mutu a de fête bino ba invitation bozo banga mutu de fête ora botre bino pe kiti na bino te pour kiti ba invitation ça va toujours compter ngana de fête bozo banga nga tala bere na te so comprendre kutu na zo pesa ma peke vie message nanga tous les moutons na mukili aza na masumu akota na loge aza la bandi ndoki assassin yote muto chakiye tikaye à vivre et yomo etina kendo simba kisi yo zalaki tango akomaki na suka tamboli bo pesa bo piaki tango koti ndaka kisi na ke simba kisi do pesa faute yo tie ka ke makambo koti wana na suka li feleza yeba ko bongo ma o changer pour les raisons na to so comprendre bino bo comme na système ka ye pende est-ce que potanga ba pekisa nani na to so na lobani te ya mutu bien kolo mukila jija mutu te donc on a peut souffrir mingi baba nani akoti la bandumba oui na linga bandumba makasi yangwana balbaki yo comment ko ndo soutenir bandumba na linga bandumba makasi mena boya kande kindumba po kindumba aza mutu makambe tina sa kindumba oyebite après confesse na mobile abwaki sai mwana train na quartier mutu kolesa za te na famille bachola ki paso ki se mesanga mobile ami pesi nzoto na mibali po kitoko ezale sa mwana ye to mona komi ndumba ko zama mwana mibali azo sabala ndebo finge ched ndeko boti wa kushije alikambe comment to pesa batunga botin au moins atteindre est-ce que bana bandumba nzamba benga bamba salela été na tuni bino faut enseignement vous êtes champion au pesa ba faute na makambo ba mutuna makolote bo pesi ça pas tout faute peut tenga man zoka kana magasin sika ala ngande lokole late yango zo former na yi Pasteur John ezala ngo makamba ba état d'amté ezala makamba masque de vieillesse té ezala ngo makamba ba démonter donc makamba musuza makamba mususu qui n'a rien à voir na ba démon na yebisi yo makamba mfute meza na poche nango ba tutu ba kende église za na kabro bikola bango te ba maladi nyonso ba kende hôpital docteur la taka pembe même mutuna mutaza na poche likamba yeli oh yo ko na ka opération ngana na ka linu ngana ke test makilo comme na niveau ni mais ça hôpital ba tutu ba kende église ba na kambute ya jitin comment besoin quand nous sommes babola comme si va délivrer bango ba ça na manka rien et bon ce que pia kende benga na nzambe ka suka bongo libela bo tshaba tukali par rapport à quoi soko simbolo ko betie tonga nzoko ya munene te akobome pam et que koza mukia mbolo konde azangi nyoso na vie mbolo ko suka na taille ba pesele na zamba mazane sengolo kwa nzoko mais nzoko leke na taille est-ce que ndakala na balen ba différent mutu mto se prendre balende ba tshaba mutu mto na folie ma taille na ye nde capacité à charge ba pesa ye nde makamna so pesa yo ko tshaba fait mutu qualité to yemu ki démocratie koza la pauvre zate ko zangi sengo bote ba tumabe kozanga bon pauvre pesa na sengo pauvre za kana sengo ko kana pesa ko tela za à l'aise mutu mtaza na poche sengo nzamba tshela ye wenze boya ka mbongo te tous les wenze ndo moni na mbongo te ko ta wenze zonga na solution wenze bandi na 100 francs robima na bora bien ti likolo et puis wenze se kana misunya cher nde wenze tonda raté ti omona ka wenze plein batambongo mikende basala wenze yungana bata bitula pe bata bandunda matembele nganga baluka oyo te na ke kuna nde moni wenze plein so ka bata bangoma mina nde wenze ko taka 4 personnes na pamba so moni wenze tongo tipo ke saka plein ba biso batambongo mike yungana e kota tomsoni te koto te bibamba papa pesa koto ba fufa mwinde zapi bagisa te kolo moko kuna e wa nde moni wenze plein ala makelele wa batambongo mike yo bi schéma te. Merci beaucoup Pasteur John de komi na suka de komi pratiquement na suka pona lelo alors
Merci beaucoup parce que je pense que toi c'est peli mutu par naé et surtout pour atelier à péter. Et autres pour une catégorie aux à la riche, aux à la pauvre. Question tout simplement mutu à par naé. To comme na suka pour naé. Le message ni européen ça na ba tout vas occasion ya rotala. Te occasion na pesa message à suka ke. Toi na mukilo yo mutu moko ta cha muninga. Biso so to ya ndenge ba cha biso. Likamba muninga zaka na manière ko pesa etoli soko ebi makambo komela ka été. Azala mwasi mobali. Tokotaka na ba poche ba danger pour no bimisa mbebo biso moko tokenda ko luka après tokosa ke sataka nga biso. Nete so comprendre. Ndo moni porte solo ba soko moni mutu a umeli. Ate ba difficulté bino pana bino bomona ke ngai lokwa zanga tina. Tia komi mpaka. Seke nzamba yebiye. Po eloko ezangi tina. OK na fulu. Oya valeur ba zonga ngona ndao. Tant que muto bozo seka zanga tina mwasi mobala suka zanga mbongo mawa trop. Tant que kufite seka zana valeur na miso nzamba. Et pas na bino nde bomone mabe pa ko ksibi sengo bino boluka bo mona te. Mais na miso nzamba za na valeur. Tikaye azala à l'aise. Et sengo na taliote. Acha ope kakata tindelo bana te po boko lela e bango. Na ata azana mbongo mukia bota bana 20 ya yo nini. Est-ce que na ye na nzambe na apia muninga bana. Alors, comment nzambe bika za pia kela pese bana 8 yo tonga ki so bota mingi aboteli yo. Ndebere. Donc on a lobi nzamba pambola maté ese belé. Vraiment na linga bino makasi. Pona bambote na pesa ka bambote na ba oyanga poto la pete komiti na français ndeko nanga William Manon na Strasbourg donc a décortiquer te la pete na français na juba partenaire na mindele ba ki te la pete ka na bandi ba non mais c'est grave ouais ça m'a tellement fait mon monde entier yanga komelenga bato na ko pesa bango mbote ba remerciement alors bio batu mwindu te mindele donc zo pesa ndé mindele pendo ya mindele donc ba mon Afrique te mais balanda te la pete ba koti na G donc ina pesi mbote na obalo ba chaque fois que tolé pété na pesimbote na Patrick Lavillonnière wana le patron na pesimbote na Emmanuel Arlen na pesimbote na Émile Comon na pesimbote na Cyril Henry na pesimbote na Jérémy Kokedei na pesimbote na prof Alain Mabankou aux États-Unis ye penza za prof moko na biso ba même na ba Jeune Afrique tine ba Paris match ye penza membre atelier pété bien s'impliquer penza azana mutu munene ataka professeur na université des États-Unis mais tolia pété pataille à lobi na tout normal les wana zolobele uteli wapi o ayebite ko mona compliqué comment ozo sekisa biso mais na makambo ozo te ya ça j'espère ya boanya pesa ya solo ndene pesa ki nganganité source ko pesa lo kumu no séante bata bombanzo ton comme c'est les mai kune za ba terrasse ba kalamu na bangwele na manji na ba sang de ba sang ba tike les charges ya beta ka tolo ke ngandenga or source, n'était pas comprendre. À part ça, na pesi mbote na le docteur Guy José Bokotou de Strasbourg. Na pesi mbote na Ernie Catherine. Na pesi mbote na Marie Brassa, sans oublier Jenna de Montargui. Après na suka Elodie Chimitaire. Wana pesi bino ba o penda ya tolia pete o ya. Makambe komi na ndanga likolo. Na pesi mbote na ndeko na ngai Zino Safela. Double nationalité en Afrique du Sud. Batika yo. Na pesi mbote na ndeko nanga William Manon na Strasbourg ndeko boso bananga onga tala ko ya poto eza pété so bina ya poto na kola mkape na ton na signé na ya poto na komi poto nza poto za musika te ata na kokina nzela fete na ko soka boîte na kena na mwanda na signé na ngana kene mai na kokoma ya pete mkono ya poto nde tout le faire kozonga sima po na retard ozaka passe salaki na te so comprendre boza à l'aise mukile ya mukile soki makokeza kolenga kate na pesi mbote na ndeko nanga Matufofa Ana na pesi mbote na ndeko ngai Stéphane Baya sans oublier Mimi aiko na Afrique du Sud na Cape Town vraiment bino nyoso na ngabino fort vraiment coach Gisno batika yo so betka www.gisnovic base yependa tampon ndute umela dada pona coach Gisno numéro na yango ndeko nanga na zo makamba pété numéro coach Gisno eza plus 44 74 24 02 54 37 takutende na canyon ndina fana na Londres vraiment nzamba pambola bino nyonso na ngara bino ya trop bino nyonso bandeko nanga Grèce kitoko ba jogo na Zambie ba jeune footballeur ne so baza sur le terrain ba club ba Zambie ba Congolais ba benga pas ça biso to le lo fort to le peut-être na Zambie na ville mo so ki ndola ndeko nanga na lela bino tout fort et puis na Grèce Turquie Bozebele, Afrique du Sud, nabi communauté mobimba ba Djobour wap to za base. États-Unis bino nyonso, Japon, Dubaï, nabi na lobanini te. Monde entier,
et puis vous abonnez à la chaîne Abisso Alain Ndele TV boyebi o bozalaka yeyo nini tolobi te tolobaka muke so na kati ndeko nanga kopesaka vitante soki courage eza na moi ngolo za fièvre kozanga ndenga kobima na tongo makasi eza na nzoto profiter balaka mafuta tabatango eza na moto balobaka nini kobasadilanga kobadilanga awa eza mbongo kolobaka français ezanga mbongo te tokopesa faute awa lobataki Congo mais eza na mbongo ozana na valeur makasi za mapambola bino nyonso. Merci beaucoup, Pasteur John. Un grand merci. Ça en est fini pour aujourd'hui, mesdames, messieurs. Encore une fois de plus, joyeux anniversaire à Jordan Panzou. Lelo yeyo. Azo fêter anniversaire nae. Merci na bande kotu o basi occasion ta la biso. Communauté congolaise mobile en Afrique du Sud, na Johannesburg. Merci beaucoup Kombo Senga surtout ba universitaire Bo Senga qui toli a pété et les quartiers na université na bino na radio université. Merci beaucoup. Donc moi je vous autorise ngamoko comme étant responsable de la nouvelle tendance télévision, na pesibino accord, botiaka yango kuna sans problème. Merci, vous s'abonner sur Nouvelle Tendance Télévision et Alain Ndele TV. Merci merci na Gilles Lukombo de Genève qui fait son anniversaire déjà le 8 à Lidor le Yeye. Numéro de contact, il y a numéro Isabara Oboyebi 084 74 18 112 pour une bonne compréhension 084 74 18 112 wana va WhatsApp tout na 4 vraiment base vraiment merci son. Merci beaucoup. Alors un clin d'œil spécial également à Sarif Mbala qui avec nous. Merci na bande Cognon surtout. Alors Tokutani très prochainement. Ça en est fini pour aujourd'hui. Au revoir, bye bye, à la prochaine. Ciao.